Bois bien. Bois bien. Babi mwasi Babi mwasi kolamba. Ngaza malade ya olamba. Na olamba. Na olamba. Bombo olamba nanga boya. Boya na ochana wa musique. Babi mwasi cuisine. Mwasi sans cuisine. Ate. Esimba te babi mwasi nde kolamba. Wana susi gondo bino. Wana susi ge feti. Ngana wana susi bana bali ya bien. Wana susi atu bali ya bien. Sko lobi to saki ntaba na epina. Lelo skoto sa ela bana. Lelo skoto sa kulia ya bana. Bo sa na chana musique bo connecté. Afana melata moi 20 non. Et c'est ça ma belle. C'est ça week-end. Tina melata ata moi 20. Ambiance bien ça la fait bien. Ndeko moi nanga na sepeli ndeko Rita. Papa Richard bo sa na chana musique. Après to banda lamba na soya. Na la sabino na OK, na la sabino bilo to lamba. Tosa la bana lasagna. Tosa la bana lelo to bimi mwa muke, lelo to ke mwa muke Italie. Tosa la bana lasagna ezabo. Toso sala ngo déjà ba vidéo eza déjà. Tosa la bana lelo lasagna, bien sûr que bana kate. Lasagna ezabo ya. Yango to sala. Tozo chambo déjà bozela. Avant to cha musique. Okoche la moi musique s'il vous plaît. Oko finaka play. Lasagna. Toi na oposa. To chambo de na plateau. Chambo hein. De le sabimi moi muke hein. Zote. Kandenge ezabo hein kotokisa te to sala ngo déjà ba vidéo ezabo connecté balamba kanga za malade ya olamba le bomoninga donc nga nde ko lamba il faut bat balia bien donc bat balia bien nga za à l'aise na musala nga ya ngora yango il faut ka restaurant ti avant zamba zwanga il faut na sala restaurant bien que mete ya mabe ba congolais ba bomisela nga yango. Mais nzambe so alinginga pena avant zwanga na wala bomona nde na ocha no voilà wana posa otokisa mona mite avant wana posa ya ba papier oyo ai ngai na langwi mawetinga minga na nzoto ngande ko lamba bandeko nanga so baluka nga na lamba ndi bomona nga boye. Voilà, couche à liboso, tout c'est. Tout ça pour ça, il y a fromage. Tout ça pour ça, il y a crème fraîche. Et puis, tout ça pour ça, il y a bon, il y a crème fraîche, mais biso benga ngo chilatzana. Ba benga ngo ni na ki français. Na anglais bo débrouiller hein. Zo. Schlagsahne. Crème fouettée. Voilà. Na français, hein. Là, na crème fraîche. Toza na crème frottée. Voilà na français. Biso en allemand, to bengango Schlagsahne. Donc voilà, pour na batamino comme sousou. Bo débrouiller et tozali na viande hachée. Toza na viande hachée. Toza na viande hachée. Nasi na sali yango déjà. Mbala simande to sa yango elongo. Bon appétit. Bolela te. Toza na viande hachée. Nasi na préparé yango. Na websa bino ndenge nini. Na sali yango. Mais ba émission eza déjà. Lelo skoto lambela bana. Pour misuni. Ba nanga misuni en tout cas. Misuni etala bango te donc misuni pena o lambino sauce no bominzo to ndenini soki eloko ezate ali pezate nde ali ata mwa muke mais soki te etala bango penza to sai bango mwa pomme sautée mwa biloko aboye wana nde voilà to ana viande hachée parce qu'on a autre musique après to ke na pénis déjà four
naotia nanu musique après afo namela mpe ata mwa 20 esani eza weekend ti lelo oyo sikoyo eza délire délire na biso ya moi erataki mpo ifale nasolola mwa moke makambo bata grèce wana na oyo ya sikoyo na oyo ya natia mwa musique moto aza awa te azoyoka nayebisaki otiela mwa nini nayeba biso ozotia play fiche passe boyoka mpe musique voilà lasagne na biso bomoni no bakondima tosala ngo bavideo eza bomona deja nga na wapi ya bino juste makanisi kaka boni mpona yeba likambo yango eleki nga makasi ekendeke tikaka moko na mpasi na motema wapi tina ya bolingo. Voilà, totie lasagne na biso. Lasagne eza oyo eza repas ya ba italien. Totie yango na se. Zo babi mwasi makusa mwasi kolamba totie macaroni. Ndeko moko asengaki na invité ndeko nanga moko za na sala pesa nga mbote ma Francine bon weekend kambo yango eleki nga makasi ekendeke tikaka moko na mpasi na motema wapi tina ya bolingo. Wapi video naomona video na masala te bandeko nanga bomona ba problème. Stéphanie mwana yoka. Voilà. Ni mwana yoka oyama. On a même passé. Voilà. Ngai na sala bolindeko. Olinga na lobi boka bana soki olingi moto. Simba. Voilà, sikoyo macaroni na biso eza na se. Tozozwa viande hachée, naotia mwa fromage juste mukie, oyo ezanga oza obligé te akotia fromage, oyo ezangai nde nasalaka boye, okoki kotia mais oza obligé te. Tozotia viande hachée. Babi mwasi makusa. Tozotia viande hachée, bozomona hein? Maman, notre sac à 2 couches. Comment tu l'as moins volume, please? Matselanga moins volume. Tika na makamba papa mbozana mwana konga na zakalma vraiment mwana oyo. Ich verstehe das nicht. Oyo kate yo zakalma? Ich verstehe das nicht. Was möchtest du?
Mettelanga volume. Was möchtest du? Vraiment. Was möchtest du? Ich Okay, mach mal ein bisschen laut. Drück mal auf Play und mach mal ein bisschen laut. Ich sag passieren. Bozomona bandeko nanga. Donc tozocha viande hachée likolo ya macaroni. Olamba yango nanu te. O fo lamba na macaroni o ya avant non. Cha play kaka et puis o nini o matisi son. Du solltest nur Play drücken. Dings, okay drücken. Hab ich. Soll ich es noch lauter machen? Was war das? Nee, nicht das Musik, das wollte ich nicht. Warte, mach ich selber, lass mal. Okay. Nee, das nicht. Ich möchte keine diese. Bomo na ndenge na sali ya, ndenge na tia. Ndenge na tia, bolingisa mwana achelinga musique na na posa. Bozomona hein bana mama. Mama Kati lelo to sala bana. Koki kocha moi fromage muke mais oza obligé te. Oyeza recette nanga. Oza obligé te. Tala lelo moyebo nango le kobima. Ma portezi. Tote macaroni oyo na se. Tote viande hachée likolo nango siko tozo bakisa lisusu macaroni likolo ya viande hachée. Mama la vie oyo suka komba esila kata kino suka nima moki yoyo etona makambo tambola kanekenge motola kanzuki. Nzela oyo nga naponaka nde makambo nzela yango molai nani aya apesanga ata maye simisi na ngai epasuki nyonso na motuki ye kolala kaka na nzela mokili kaka bongo oyo suka komba esila kata kino suka na liwa mokili oyo etona makambo bozomonanga. Donc ekoti au moins 16 c'est là 8 plus 8 et ça lit 16 et ça lit 20 papiers oyo ya 20 macaroni. Donc al bosse koti na se viande hachée et puis tobakisi lisusu. Donc ça lit 20 papiers oyo okoki kotia 3 couches mais na quantité ya viande toza nango tozo tia kaka 2 couches. Donc c'est bon. Mama nawela tina mokili yanga te ya nzambe nasi nazangi mokili esalama se viande eza pe meme moke fale nazwa plateau ya moke biso elenza komba moto atinda
wela tina mokili bongo eza nde komba tina lilita nasambelaka liboso ya balobi mwasi cuisine mama malamu lesa bana bien tika kosombelaka bana biloko ya boîte kolesaka bana ba pizza mikolo nyonso te bien sûr kokosala pe pizza yo moko mokolo tozala na temps tokosala yango mapa pe okoki kosala yo moko basorti nyonso livre nanga eza ya mapa viande ezanga penza ebele te donc na quantité oyo tosaleli 20 papier ya nazalaki ndekoki ya kolia azalaki na 20 nazwi 20 papier oyo ya lasagne naza na 2 kilo ya viande eza moke donc na 20 paquet ya lasagne oza au moins na besoin ya 3 kilo ya viande po emonana bien oza au moins lokwa nazwi plateau ya monene po viande ezipa penza bien na banzi bozomona mwa batu eza na se viande ekoti kitoko me na likolo bozomona mwa batu or fo penza macaroni nyonso ezipa ma eza grave te me nakokonseye yo nga naza na 2 kilo ya viande alors na 20 papier ya macaroni tosaleli nakokonseye yo ozwa 2 kilo et demi ou 3 kilo ya viande bandeko bazobakisama bosonga na ebandeli mpona sambouye te totie viande esili siko toza kotia fromage moke wana eza recette nanga na ndenge ya bango moko ba italien batiaka fromage kaka likolo mais oyo natia mwa fromage partout ndambu eza recette nanga donc voilà nga moko na bakisi toza na posa ya oyo nazotia yango na nzungu awa okokaki pe kotourne yango place mosusu mais lokola nzungu nauti kosalela yango viande sikoyo tokoki kaka voilà bomonanga balani yango baza wana lobi tosepelaki no silakisa biso nini antabana osala yango ndeni sikoyo naolakisa mpe biso biloko oyo bana basepelaka nango ngai nayoka redi likamni madiluka air nyonso na nga boye bozela bandeko nanga pardon ngai naposa oyoka redi bolimbisanga bandeko na wana vraiment naposa koyoka redi lelo yola nasepeli komona yo banani toza na bino wana toza na ndeko Guy toza na ndeko Albert toza na mama Kati toza na nani lisusu voilà totie crème fraîche 2 boîtes. Donc crème fraîche soki nini wana ya bino ba français totie moko et puis crème fraîche yango moko penza totie mibale ngana kosambela kanzambe abakisela na mikolo amour ngai na yo tobota ya biso bana tosala ya biso libota o crème fraîche mibale naolakisa bino lisusu
kosuka wapi Zambe ya mpungu atindeli nga boli. Oh nice, vasalaska, my God. Na yo, tobata ya biso bana. Voilà. Tozana schlag zane. Nde tozui moko. Et tozui crème fraîche mi balé. Comme ba schlag zane on a ote ko zwango wa ezani. Donc mi balé. To sali mélange. Ati ango awa. Oyeza recette nanga. Mais na kati ya paquet awa déjà. Okozwa recette ya bango moko bakolo recette o tozo sala eza recette nanga na tangi ya bango et na tali ya bango ngasiko nazo sala ngo na ndenge nanga. Donc mes recettes wana recette ya lasagna awa ezali awa eza olikoki ko améliorer yango sala yango na ndenge na yo tout comme ko sala ndenge ezawa oyo siko tozo sala eza recette nanga donc okoki kokoma Mitema redina misi balingani okile nini boete o pesanga loboko ope misaka nzoto ye nasala makasi po nazwi bouillon ya soso okoki kozwa ya ngombe plus que za ngombe menga na préféraka ya soso nazwi cuillère moko oyo ya bouillon na tie awa muscade mukie kaka ebele te na préféra ya mbuma na palolinga moko awa esili tozo balola yango tozo sangisa yango mama tozo senga ngai eloko tomate alinza nzabandeko na ngane tuta na zaye mwa mke bomona bolingo yango esi mokate mabombeli oyo basuli natikala maboko mpamba kotourne yango omélange bozomona acha mwa mai muke okoki pe kocha miliki mais nga na préféré na cha mai nga nalambaka selon inspiration même recette oyo so tali na ba vidéo mususu peut-être au monde appelle nalambaki en deux mususu nalamba selon inspiration kolambezaka inspiration pona nga kolambezaka inspiration eza na bilo ebele nalambaka eza bilo na créé nga moko nga aza bongo donc cuisine c'est ça pona mwasi nakokoka te komela kozango mona na miso botuya eza bopeto souvent toza so tobali bomona awa nyonso esote parce que ntango kobeta eloko oyo ozobeta yango na makasi or soko osali stratégie omona ozwi nanu nzungu ya monene oza na espace ozobalola de telle sorte que esote te etango osilisi osali kaka boye na tendresse bien sûr omona ke osote te erotikela yo salite na cuisine te eske vi nanga mobimba kolela kaka bolingo
Naël Sabino mélange à viande hachée. Hein? Zo. Bozomona? Nalingi azala na ngai pene kaka pene lokole lili. Bozomona hein bana maman. Laisse bana bien yaya. So bana bake classe lobby babeti lisolo oh toliaki lasagna. Mama saelaki biso lasagna. Oh lasagna mama na biso. Bana nga bazaki. Na école so babeti lisolo omona ba maîtresse pe mikolo wana ba commander lasagne atang bana ba babite kokana ya mama biso te ya mama biso leki kitoko donc faut zande ngwana wana nde musala mama mama bana bazana problème même ti lelo hein bana nga ti lelo po balia epa ya mutu ezaka bena problème ti lelo même atande bakolo. Donc pour la bango, vous allez qui maman ba on a lamba na mokilo ya zate. Na ocha on a four après na pesi bino explication. Na inga musique a clip te ya nini ya concert te na linga nini audio. Nanga nini clip ou bien audio concert et puis anga kanda baloba baksa mambo belé atie mamai pour na récupérer moi crème fraîche nanga etikali awa bozo mona souvent toza soko sablo abomona nyonso ekoma pembe. Zanga ba stratégie na cuisine. Faut la patience. Tango ça misala. Voilà. C'est fini. Voilà. Au panzi, bozo monanga, hein? Au panzi de telle sorte, crème fraîche et côte bien. Surtout tiens mon four. Après, na epsibino nde to sali viande hachée, mais ba vidéo oyo to si to sala déjà ezali. Au coco tapé na cuisine. Au bandi au lambo zaki na idée, mais aux amours embrouillés, au raté. Et bandeli mais plus que ça déjà la maîtrise à cuisine pour récupérer au moins que l'eau est du maca bien le roi par exemple ngolamba fufu non au moins aboye au tie fufu et boti bambuma mais plus que ça déjà la maîtrise à cuisine ya kolamba au moins que les que batbali ya fufu bambuma pour récupérer fufu bien tomate bande non il y a tomate. Donc, fromage, dernière étape avant de tirer mon four. Fromage est salé à peu près combien de grammes? « 450 grammes, il y a fromage. Voilà, 450 grammes de fromage. Même au baki ici, viande et cococa pour eza ebele. Ce que tu vois, fromage et colo awa. Bozo monanga. Bakozona mokili ezali bokasi bwa moto. Eba moninga kozu ezali ndeko ya mosala. Makananga
Bozo monanga yamba na mama. Ikamango ekolo kola mweso. Oyo eza penza pona lelo te. Bakokoli ya muke mais eza mingi pona lobi. Otoliaki déjà. Yesu bileko zwa ebotaka bileli bafite soki alati kitoko mabe asolisa pete mabe zo napelisaki déjà four na moto ya se na ya likolo sikoyo tozotia yango na four na 200 à peu près ba 30 à 45 minutes. En tout cas, si na 45 minutes, même les a ébélé, donc 30 minutes, et si vous dans l'axabino, tout ça, la vidéo, on l'a été kunate, on a alingi siko, on a relaxé, na banda siko week-end nanga, na relax, donc, aussi, ça n'a binoté. Après de ce que Belly dans sa moi vidéo muke na publié tozocha na fo voilà lasagne na biso et angolo tocha mosiko na fo voilà. Ah, t'as la désordre. Oui, Sili. Voilà. Naosola na bino juste muke na tiki bino et reste bon monango na bona nga sola mbisi to sola muke après na sala bino moi vidéo ya muke fona mela moi 20 moi vers avant bande. Naki posa mela moi vin blanc ma bête non mela ta moi vin moko ya vin blanc ya chardonnay et ça va bien ça va. Donc, santé, bon week-end. Zo, ce qu'on a bien bien recette pour na baye baza ba paresse ya ko luka. Tala muka ose ya pongi. Oh, passion ngai loboko moko. Kosekate mwana mabe ah nini yango mabe mwana mama na ngali susu nini wana isu mabe moi faire à vin blanc non ce que abusé hein je pense ce que ça pour na yango zo to samba na boy belete hein to ana ndeko Sandra to ana ndeko Nadine ah mwana mama bisous bisous, pardon, so vous libre et tout solo là, wana ça vraiment na posa solo là na. Zo, moi la maman, bisous, maman qui mbazia, bisous ndeko Nejal, c'est moi kozala na yo. Na pia bino siko moi explication ya ndenge na sali viande hachée. Viande hachée trop simple comme bonjour.
osombi viande haché na yo soki eza kosombaki yango déjà kala eza na congélateur décongelé yango vraiment total donc so oyebi ke merci mwana mama merci décongelé yango vraiment epanza na ezala na glace te so uti osomba yango sika eleki mpe bien mais kokozala kosombi sombelaki avant eza mpe mabe te ozwi yango viande haché na yo oyo eza vraiment décongelé ezala na malili te eleki bien oza nango déjà wana na pembeni ozwi mwa mafuta muke kaka nga préféra huile d'olive comme d'habitude boyebi déjà puisque eza eloko asika te tolamba de abanda kala mwa huile d'olive muke kaka muke en tout cas mwa cuillère à soupe moko neti na 2 kg na 2 kg ou na 2 kg et demi donc otia ata mwa 2 cuillère à soupe ya huile d'olive otie na nzungu ezwi juste moto muke okataki ai no déjà mike matungulu po okataki déjà otie nanu ai mwa moto wana ai esali lokole koma mwa marron muke ezika te mais juste mwa marron muke okobwaka pe feuille de laurier mais ezika te il faut pas moto ya makasi moto ya normal après ozwi matungulu otie obaloli matungulu pe ezika te ka ndenge tosala préparation ya soto tosala sauce à tomate ozwi mena viande haché na yo otie na kati ya mafuta wana otikela ngo minute te ekangama ba boule donc faut viande haché panza na ndenge viande haché na biso ezalaki wana il faut pas otikela ngo minute tango otie yango na mafuta banda ko tourner yango mbala moko ozo tourner ozo panza ngo place ozo mona yo sala neti nge sala mwa boule yango luto libaya semie place nge sala mwa boule otuti lutu likolo nango ozo panza ngo ozo tourner ozo panza ngo otie mwa muscade opaloli mwa muscade likolo okoki kotia mwa poivre aussi okontinue kotourner yango ezo baluka kaka ezo panzana de telle sorte que viande haché ezala moko esala ba boule te po soko tikeli yango tanke akangi moto aokanga viande haché esala boule or oza mposa viande haché ezala moko po na lasagne donc po na recette oyo tozosala ozo continuer kaka ebota mai te sala de telle sorte que viande haché ebota nanu mai te okalingi soko moni epanzani penza bien ekomi moko donc viande haché ekomi penza moko au dîner moto ozwi siko mwa bouillon ou cube magie ou eloko nyonso comme épice nyonso oyo osepela okotia bouillon ya ngombe okoki kotia cube magie okoki kotia bouillon ya soso nga nazaka amoureuse ya bouillon ya soso et tellement nalinga pe ko mélanger te otiko sanga mo pardon otika ba lamba so bo sanga bo na tindela mutu eloko te pardon na tindela mutu te na ko inviter pe mutu te botiko sanga bo pardon non eza bien ba délire nanga ezo sekisa bino eza bien beat nanga eza yango ala ya sekisa bino bandeko nanga na bamboko oyo oseke koma diamant na bamboko ko sekeza pétrole donc so bozo seka beat nanga eza yango ana. Donc voilà, ndeko moko azosenga azokomela nga azosenga na invité yenda oseksanga. Alors oche ta bo ambuyenga bo mambo sa nga bolingi nzambe te. Ozui maintenant moi bouillon obomi moto hein tango viande haché nyonso pena webi ke panzani ekomi poussière. Voilà, c'est ça déjà malade. Bon mon ande puis tendresse bon mon hein. Vous avez mon hein? Vous êtes là. Bon mon hein? Moi musika moi bon mon a bien zati. Mais ils ça déjà que ça déjà face à bien solo kitoko bandeko nanga solo kitoko makasi surtout solo nde. Oyebi que ça sur viande haché non so mandoi na monio viande haché non so et panzani voilà. Opanzani après ozwi siko mwa bouillon oyo kolinga ndenge tolobaki soit ya ngombe bouillon oyo préféra ko salela otie continuer sous ko balola ngo pendant quelques minutes o tourner bouillon na yo
pendant quelques minutes okoki pe kobakisa matungulu okoko bakisa pe moi ai ata moko okotia yango ya mobimba oza obligé to kata o tourner en tout cas pendant ata moi 5 minutes moko boye ozomona ke viande hachée makila nyonso esili ozwi tomate na yo oti okoko tia tomate pele neti na 2 kilos ya viande ezwi biso donc c'est bon aussi to ça la recette ya to koma ape ya bana mama 2 kilos ya viande hachée ezwi biso 20 papier wana macaroni ya macaroni oyo donc ezwi biso babiloko oyo 20 fromage 450 grammes il y a fromage donc bokoki okoma crème fraîche 2 boîtes il y a crème fraîche et puis donc to saleli 2 différentes sortes il y a crème fraîche biso moko to bengi yango lasagne bino ko bengi yango soki crème soki fêté soki frotté crème frottée voilà ba français ba bengi yango soki crème frottée boîte moko 2 boîtes il y a crème fraîche boîte moko il y a tomate pelée tomate il y a crème tomate alinzanza opso benga pa na biso tomate oyo nazwi en tout cas katikati reste etikali nazoli yango mpona linga olia yango mingi donc nazwi à peu près katikati nango na boîte moko ya tomate pelée na sopi na kati ya viande hachée oza na mposa okalinga tomate aparte ozwi yango kaka otia yango na kati ya viande hachée wana ntango osisi okalinga viande hachée ozwi tomate wana otie na kati obakisi mwa mai obandi sikoyo kolamba yango nanu de telle sorte que tomate ekalinga mananu mai ebele nanu te mai juste moke de telle sorte que tomate elamba mananu soko ozokangama mbona oloba te problème eza te bavideo eza oyo tosala déjà mais plus que komi musika soki bozala na posa nango tozongela un jour nayebi te na promettre bino te mokolo eza tozongela tosala ngo lisusu mais soki bozokoma e osala bien comme ça malembe tozokoma pe livre bana na biso batikala nango soki sikoyo o sentir que tomate nyonso epanzani esangani bien na viande hachée otie mai na quantité moko ya normal okomeka nanu na 1 litre otali quantité nini na mai ekopesa so moni mai eza moke okokobakisa lisusu donc tobandi na 1 litre et demi otali de telle sorte que sauce etikala ndenge tomoni na viande hachée wana et otiki yango etoki tinga ya tomate ekosila etoki vraiment ozomeka tinga ya tomate ekosila et puis esili nango simple comme bonjour okobakisa mwa ndembi aussi na kati wana après avoir kokalinga okobakisa mwa ndembi et tout et puis esili simple comme bonjour bandeko nanga et puis tobie na dernière procédure o bomoni totia yango siko na four ezotoka banzi bozela na lakisa bino bomona ndenge ezotoka na pusa mwa pembeni bomo boze fona balela boye wa na yoka mwa malaise mobo bomo ndenge ezotoka bozomona mwa mai wana ezala yango nde sikoyo ekobelisa macaroni po macaroni il faut pas olamba ngo à part Maman Sylvie, Maman Lily, Maman Sophie. Ouh là là. Donc voilà, bande konangai, bozomona. So bozana patience. En tout cas, il faut au moins 20 minutes encore. So bozana patience, bolobi mama espérance tongi to mona tina suka. So kite le meza samedi, bozana boccupation na bino. Ngape na linga na relaxer moi moke naza moi kolemba. Na linga na relaxer vraiment moi moke na silisi après na sala moi vidéo ya moke na publier bino après bolobi nini ba maman Sophie ya bande konanga oh là là non comment malaise moi c'est quoi ça non voilà trop simple comme bonjour bonsoir de konanga na posana yoka redi lelo relax penza ya bien na yoka ready
moi verre à vin blanc moko et ça la mabete relax na ndako ça que lengi bana maman c'est dans ba âge moi la maman au mona ke ya mubange bondeni nzoto ezalaka bien repos eleka moi la maman repos eleka pour éviter stress quoi comme la moi ma ebele pas trop d'alcool. Une fois en passant au Kokozwa moi vers moko soki o melango pona baeba melarate bravo c'est bien mais une fois en passant comme ça moi vers moko et à moi moi nini ça dépend et l'eau kozolia aussi même si soki loko les viande sont accompagné en alcool en pose à vin rouge. Moi une fois et ça l'a bien maintenant week-end boy à stress. Oh moi la maman boy à stress donc son asila ina binoa mai na nzoto penza ya bien ya malili ya moto te mai ya ched po malili comme ozonga déjà mai ya ched siko na nzoto allez opelisi siko télévision oka moi musique calme makelele soute surtout que bana bakoli oh là là quel bonheur bandeko nanga et ça la bien et si ka onuna te et si ka onuna te mono osonga ka jeune évitez ba stress moi maman évitez ba stress évitez ba kenda ba gauche droite makelele tout autour na yo trop de stress next weekend relax vandi benza à l'aise et ça la bien secret zaka ya ngwana bana mère sikoyo na otika bino pour encore en tout cas ouais 20 minutes au moins 15 à 20 minutes au moins ce cas likolo wana nyonso vient d'acheter et comme marron okoko chape moi lutu boyo dindisi yaka kaka ate na ko inviter mutu te lelo eza samedi na lingi stress te lelo eza mamba relax makolo likolo ya makolo esala à moi bien esala bien bandeko calme o watu oyo kaka na bina pe moi moke menga moko na bino te bandeko nsungo eza wa bana mama yayo la salela mwana nga koko nanga salela koko nanga lasagne bande on a tondi de na solo eza siko ya ali lelo te mais so bokebi te si lobi na tongo to la muka jeune garçon assis yango déjà bana mama si to la muka lobi na tongo assis yango déjà linga ngo neti aboma mutu okola mbela ke amu mikono so lembango te na préféra siko viande ngombe ngulu eza penza bien mingi te bon une fois en passant okosa na viande ngulu to ya meme mais viande haché ya meme za mafuta ebele ya ngulu soki ngulu mélanger na ngombe oui mais ngulu ka ya ngomoko ebele te mbala moko mais na préfère avant viande haché ya ngombe donc voilà bana mama na ebisa bino nsungo ezobeta ngao posa na telema wa ezate bobinini bongo mona tina suka na masolo vraiment ya obetela bino te plus que wana tostosili déjà na pa na masolo obetela bino te so boza d'accord tosilani awa soki beli après na ça la bino moi vidéo ya muke na publier bino n'est-ce pas to ça la bongo non to ça bongo hein bana mama na ngai juste kopesa bino moi likanisi eloko ça la bana ba weekend to lobby et ma bête biso lienta bana biso bana pe to kipepe bango comme mama bana ba McDonald's comme mama bana ne pas ba turc eza bien te pour la santé pour na sepelisa bango ko boma bango curiosité wana une fois au sali programme na moi neti ngata bana bazaki mike na ndaw mema bango McDonald's une fois na 3 mois donc na sala programme bongo na ndaw mema bango une fois na 3 mois na McDonald's ou ce qui est anniversaire
et que moi na senga ki yango mais trop rare pour ba anniversaire na bango na ndako fêter donc on préféré nga mona lamba na ndako une fois na 3 mois na memi bango na McDonald's neti ba jus par exemple ceux qui ba jus eza na ndako bana ba mela mai te or mai eleki bien pour la santé na biso même biso mikolo ke ba jus nyonso ce qu'on a ça ndeni neti na débit ya moi boye na sombi nanga jus o bango ba préféré komela eza na nini moko anda mela eza lokola Fanta comme nango Zinalco na somba de kazie na neti na débit ya moi boye na chewa na loba nanga te bomela ndenge bolingi ba jus o ya 100% na sombeli bango pe ata 2 cartons na débit ya moi mikolo na soki jus eza na ndako kola na ndako nange ya ndako kota te tango bana bazalaki mike po so na zate ba ko respecter metam so na zate ba ko buka mibeko alors kole banda kota na ndako nanga te ba Fanta ba biloko no so na ndako nange banda kota te eza maladi na nzoto abana une fois pona osepelisa bango oui mais o mikolo nyonso banda kota te sucre même tilelo baliaka ngote tilelo baliaka sucre te même koko nanga sucre na monoko na ekotaka te na sombela bango bongo na débit ya moi bameli ba profiter mikolo na soki esili 3 mois après nde na ya osomba lisusu po soki eza na ndako baomela mai te alors nalingi toswana te nga alinga stress te bandeko nanga nalinga stress te nalingi toswana te bomela te bomela eloko boye te eza bien te mpona éviter nasepelisi bino nasaleli bino yango bokozela lisusu 3 mois mikolo etikali bomeli mai toza mposa oswana te moko mona basali lokola mwa kobude mais lelo jeune garçon nanga toana nini chocolat oyo tozana chocolat oyo depuis chocolat oyo eza na ndako awa depuis sanzani tofungolaki chocolat oyo entre février il fait ça la février papa aza tofungola chocolat oyo na février si lelo ezabo nga kutu na bosana yango na ebite soki date pe eza nanu bien te lelo nde na ye komona yango il faut kana bwaka yango po ese ume deja ya ofungama na chele wana bia liaka yango te ye moko o babenga yango nini couverture yango wana evandi wana ye soki olingo mona ya siliso biloko somba bafui soko cheka bafui place wana moko so nazana neti nga na liaka ka banane bafui misusu wana nazana problème aminu mingi na liaka ka banane fona mi bombela yanga soki te tango olala tio ya la mbokuta se asilisa mais oyo etali biloko asika onini etali ete parce que akoni nango ozomona moko déjà ndenga te assez aremaka so na lie margarine mikolo oyo ba bouton yaka nga miliki ba bouton non c'est ça un peu mama ya bana ndeko nanga ba biloko nyonso wana okoyeba yango tango za concentré na makambo important ndeko nanga tango za aussi entouré na batu oyo esika okozwa pe ba information wana mais tango za entouré na batu moko baza utilité na kata vie na yo biloko wana otika la kozwa yango te ndeko nanga makamususu lelo monde télévision ezo servir biso na biloko ebele yango na lobake na monde lelo po lobake na asa lelo ko boite parce que na tanga te se ko lingi na yo te ndeko nanga yo moko lingi na yo te ona asa boite po na yebo tanga te télévision eza wana ezo informer biso sans pour autant otanga eloko donc voilà moi muke bandeko nanga oleko vandela ba makambo pa mbezanga tina makambo mutuya eza surtout bino ba jeune bana na biso o bozo bota lelo ko battre la santé ya bana ba fruit na ndako ezanga ti bandako na biso mingi okuta na ndako okuta fruit ezala te ba fruit ezanga te na ndako bana mike bazali ezanga te ndeko nanga légumes très important
Muto aliaka légumes premier til et 30 ana santé ya bien 1000 fois koleka yo oyo oliaka misuni na yo ndeko nanga. Muto aliaka vivaka na ba fruits na légumes ako vivre longtemps sauf nature décider ndenge mususu koleka yo nanga otoliaka misuni hernias. Yango kolamba eza très important pour na mama. Babilo kolokola ba lasagne oyo eza nango na ba magasin o basi basala déjà. Mais basali yango na ba condition nini? Batie eloko nini na kati kuna ndeko nanga. Bilo nini koti na kati kuna. Oyo yo peut-être okozala na contrôle nango te, mais soki yo moko sali yango okodoze muwa, okodoze mafuta, okodoze eloko boye e ndenge na lobaki na paquet nango awa recette nango nyonso eza ndenge yo okosalela yango. Mais nga na yebaki yango lasagne na lasagne na yebaki yango ndeni bana kaka tema banda otikala na classe lasagne mama lasagne toke kosombango na supermarché o basala déjà bana balia yango une fois deux fois bana tellement bazolinonga bien tellement nga olesa bana biloko esali na ba congélateur wana so mikolo boni na yebite basala yango ndenge nini na bandi koluka e na kolanda ba reportage ya kolamba nde na ye komona yango na ba reportage ya kolamba otolandaka voilà na ye koli yango na télévision oso na vandela eka kotala ba futilité ba théâtre na nga na ye kolango te elelo bato ebele na sima nanga ba bénéficier pe kosala yango nakaya noni fona tala uma moke e komi nango déjà na suka kasili na langwe na beli liboma nga nakoa nakusengeta bomona nalelo ekomi nango se bongo yeba ipo tikinga na mpasi yawa oh la esalaka bien koyeba mosala nazalaka na esika se mpona yo papa nakonyakoma na nzembo oyoka yakotaniselanga tatongo ozali awa na motema bino ndenge ekomi epuis c'est fini nalelo ekomi c'est beli déjà so nasala erreur elingaki ezika déjà pe c'est beli parce qu'on a boma moto nazo tika na vapeur ekoma lisusu fromage ya likolo ekoma lisusu marron makasi esili nango bozwa yango na esprit ya bien zo donc faut kotala okoki mpe kotala po ifo ezala na mwa jus bandeko na nga niko zena faut tala wa faut mwa jus ezala ozomona ekauka te soki ekauki ezala goûté donc faut jus ezala ozomona macaroni ebeli oyo eza deuxième couche ya C yango kuna ekangami pe na plateau te eloko eza pe motuya yango wana bozomona voilà
Donc c'est comme ça lasagne na biso esengeli ezala boye babi mwasi makusa mwasi laissa bana bien laissa papa bien laissa la bien volé la tiens. Oh musique lokoso zo esili na bomi fona boma moto sote ezika bana mama bozena ngana osisa bino siko boya ngana zo bina grave hein lelo zo bozela voilà si quand même pendant moins 10 minutes ni fromage comme marron likolo après to fongo lipo ezikate après to fongo li four poso to tiki four longtemps ezik ça me ça bien voilà et Sili bon week-end bana mama. Bonsoir Ndeko Nangai Claire. Bonsoir maman Mété. Bonsoir Ndeko Jean-Pi. Bonsoir, bon week-end maman Sylvie. Ébellité, la lobby. Ébellité. Was soll das heißen? Ich verstehe diese Sprache. Ébellité. Ich verstehe diese Sprache nicht. Ich meine das ernst. Voilà, bandeko nanga na tiki bino. Mape mwa muke recette na biso yango wana bonne chance na bayeba komeka. Mama espérance azaka wana po tumbola bino chaque fois na mwelo no soit bien oyo mama espérance akuta nango aya toujours kotumbola bino balobi mwasi makusa mwasi cuisine mwasi makasi na kolesa libota bien ata oza ministre ata oza na makasi eza na cuisine. Bon week-end mama Kati nasepeli komona yo natiki biso sikoyo eza mamba relax kala no relaxa bino relax nanga melelo te lelo beneza siko relax bena ya relax bye bye.